Papi gene tolo de la vie. Kuna balobinini, kuna balobinini. Awa balobinini. Papi gene tolo de la vie. Tolo de la vie. Papi gene tolo de la vie. Bienvenue dans tolobelavie.com. Merci encore na bino nyoso vous avez abonné dans Zoloba. Abonnez-vous encore massivement parce que so awa musala. Merci bongo na Washington grand pays. Papi les recartes illimitées formule asuka. Je crois au moins na zana yaya kuyalu bakembisa yalinga basi sa kombone bongo. Boni ya kuyalu. Yenge mbuta. Bino ka yenge. Yenge. Ngasuko na zongsani. Ka yenge. So muta biso bonjour zongsani. Bonjour. Et bon, c'est bon. Yenge, vous savez quoi Yenge? Yenge, Yenge Yaya. Yenge Mbuta. Ok, vous voyez l'équipe bien? Très bien, l'équipe malam. Ah d'accord, merci quoi Yaya. Et au Bengingambango, vous avez un message, moko et Tungisio Makasi, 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 depuis Londres, Mboka Baziko, Mboka Badie, merci Ziko, Mboka Djolwemba. Message en Gozani. Matondo Mbuta, en tout cas, ben, le balanzi, n'a pas si bien, Yenge, Ndeka, Isaka, Balosako, Nabino, Bissiranio, Soboulanda, Bisso. Vraiment message nanga na kanisa ezali lelo tozana biso na meeting na biso to benga ka milulu na biso to wana réunion awa ya bana kongodia totila donc na profiter na pesa message oyo message yo ezana kasaba image oyo badino so bozo mona oyo balaksa ki mwana azolala na mama na ye donc mwana pena ba forcer ala na mama na ye batebele balobela me bato mingi te pona ni te biso tant ki ba mama. Si tout kenga ya kuyel na temina pena ba mama na ba bozobo ba kota biso yon moni pena message yon na memi de lopo na kotali sabatu makamu nini ke nde bazo ko imilie mwasi mwasi azana valer te message nanga yangwana siko li kamangwe salama ki ndenge nine ko mati na nivo ke ba tinda paske ba tubeta msu ba moni ba roba umo na pe image yangon ndenge zo le kawana me salama ki ndenge nini po na ba tinda mwana wana sabilo kandengo wana salama ki ndenge Matono Mbuta. Donc les Camerounais ont quand ils s'abattent belles, bas au béton on a des gens parce que ça surtout bas lobby na Chiluba. Les Camerounais ont dit que moi si on a à travailler qu'on travaille na azaki police ya ngambo ya bateau baboma kamo inansampo. Donc moi si on a azaki policière donc il y a pas participé car soit disant des bas qui a participé qui na assassinat oya batu ya kamwina sapu na ye moko mukonjwana kamwina sapu donc yango balobaike so bakangi bango bako pesa punition moko boye kozala ke e bangisa bato ke muto moko te akozala susu na regime ya ngambo ya kabila eza bon si ko après donc punition o pesa bango ba moneka ke no fo batinda mwana ona sala babi mana mama na ye donc eza ki punition d'après bango babeke nde bakanga ki mwasi wana ndao travailler donc mwasi wana assista ki soki pe ye pe ya boma ki mwandambu ya parti ya bato ba boma ki wana donc ya wana siko bakonza mboka wana tangu bakanga ki mwasi wana do fale ba imilie ye po population nyonso bato nyonso bazolinga ba supporter régime ya kabila do ba bando banga do ba imilie mwasi wana ba comme c'est na niveau wana po bato ba banga nga message nanga ezaka boyeke c'est vrai que mwasi wana babomaki mutuana ka mukonzi wana ka mwina sapu eza mabesi tu kenga pe na termina makambo ba bengi bokoko na biso na za contre na bato basalaki yango mais problème eza ke mwasi kotia mwasi alala mwana alala mama na ye pona ya wana punition wana ezaki yango na te bakoye ko sala punition mususu bon ba mona ki basala mais ya kolaksa ke mwana alala na mama ne pe bozo laksa wana public do pona nga na zolo bakeza respecter na mwasi donc mwasi aza susu respecter te bakomi ko saka na nzoto mwasi ata ba punition eza nege nyoso me ba ponika ka oya mabe oyo penzeza ya mabe o bakoye ko sala balakisi nzoto na ye ale ba bazo fungule makolo na kanisa bo mona ba image bazo fungule makolo mwana na ye akotsa ya tsaye loko na kati pe bazo forcer mwana na même si mwana na zo kokate mais mwana na zo sala ngo parce que zo sala mama na ye mama ba congolais bato ba sala ki ngo baza ba congolais mama mama wa botaka mwasi ya komi na valeur susite na communauté na biso mama zo ko bota mama mutabimisa mukili mobimba boye atali sumwa ngweza ya ndenge nini ya kotsa ki bolaksa nzoto ya mama bo sambwisa mama appel na ngeza ina ba mama
ba mama nyoso botande ba osaka na biso na kata so ezana basi moya ba mikonza take mama za mwasi au banda ko tele mila babilo ko ndengo na tanke yo zana nzoto lokola mwasi wana o batiki mutakala o batiki bolumbo o batiebo la ki ba fungule ba zo fungule makolo ko fungula bo mona na ba image donc ke yo zana nzoto lokola ya mwasi wana soke ezana ba mikonza zana basi o ba tele mila po ba deklaraka ba droit des femmes ba droit ya ba mama boko linga tele kama bongo esala mapeto linga sou tele kama wana esala malisusu ba mama to tele ma yango bo mona qui est en date le 4 janvier 2018 basinyo soto telema makamango izaka parce que toi na souffrance ya lelo makambo e komi boye kokosaka na bato boye pa mate régime bato ba travailler mabe même si bato balobaka ya ku yelo kokota politique te kolobela makambo etali politique te mais et ça pas si politique amboka na ngezo tambola mabe na na moya koloba ok na mo bato mukemuke bayoka bayoka et ça normal to mona ke bato sakanya na bato bo sakana na mboka mboka bato bazoli ati le 31 décembre babai kabila tika a rolongwa bozo bakisa bato bazo kufa tala makambo ko mosama na mboka na biso ezana ngote makambo izalati boye bo mona pena ke mboka mobimba na bana basi vous êtes contre, vous êtes pour, bateau bah ça ma bébé fond la ramo si ma colo, mon moi na côte ça kaye loco, donc ok ça ma bébé tant que bah maman basi tous en a pouvoir ya koloba, ma camoune bah nous arrêter, mais dès que toi na pouvoir te, y aura ma camoune qu'on répète le souci y a pire, donc pour ça la malice souhaité bah maman beauté les ma bicika bozali, il s'agit le 31 décembre, le 31 décembre bah Kabila atika place, tout est les ma bah maman tout loba, comme ça le 4 janvier 2018 oye ko sala 59 ans ko banda ba koko na biso ba bundaka ba martyr na biso ba bundaka ba wele lamboka na ba bunda milimo na bango e bunda e ganya mabele wana donc to tele mato honoré bango pour tous ma pamboli ya kuyolo na bibo ya sikoyo video wana est-ce que gouvernement amoni yango te so gouvernement amoni yango sikoyo étant gouvernement penza gouvernement ta kutu gouvernement ngo za ndenge ni ndenge to zo loba wana ce gouvernement ko sani na makambo na nyoso bakotika batu wana pena ndingo mais est-ce que vraiment mboka na biso eza gouverner vraiment na batu parce que mboka na biso ndingeza ngo gouverner na bandoki ou bien na banyama po même soko moni eloko abonga na kanza mboka na mobimba batu nyoso ba participer il faut bazwa punition bokoye ko se eloko abonga te même ata kutu nini bolo ba ke non image we ko bimate pe batu wana faut ba pesa ba punir batu ba ko sa babilo ko ande wana donc faut mona babilo ko bon sezo salama au mona ke toza gouverner te na batu donc toza gouverner na banyama donc yo ba image ne ngone ko bimake ke soit ta mo so na sala ki mabe bokoye ko sala bo ite bolaksa batu bo tiki pe image ngone tambola alors biso pe tozo ta image ngo po batu bo mona ke parce que biso te batu panzi image wana image ne zo tambola partout donc ce que komi na banda ko na biso komi na ba fo na biso de l'axe gouvernement a accepté que image et bima pour bal axe batou comment batou comment banyama batou basa sou batoté ya goula ce que adresser non message moi aussi ka maman nyoso ya mokili mobimba oyo pe ba ba moni image wana et tant mususu mususu tisikoyo nanu bazwa appel te ya ko landa nzela obino boponi adresser non bon message moi comme ça tout si cette intervention na biso matondo mingi na kata ba mama ndeka na otoko lo baba mama mingi peut-être bo banga biso ya kuyelo babo koko suri ba nini bokoko eza biso ba mama ndi na zo répétaka ko lo ba na zo répétaka kaka na zo continuer ko lo ba bokoko eza biso o wana ba benya ngo culture moko te na ba lobe eza ke soki muta sali etumbu fo balali na mwana e esika moko te za wana eza culture ba nyama ya batote eza culture ba luba te ke mamuluba ya mwana fa lala na mama ne en public fo ba sala bongo ba ke culture na biso so muta sali mabe do ba bazo de bazo ko lo ba ona ba ndege bele ba mama biso bato botaka biso bato sa soki to lali mboka na biso za kulala mboka na biso muna sa osaka nango basi to telema to ta na togo nde ba mama ba telema ki pe changer me salama ki basi ba telema ki na togo pona ko bundela mboka pona ko lobela makambo iza o iza contre bato na kata mboka wana me ba yokela ki bango to mo sa telema ke za kana force bo landa ya ku yelote so boina bo koko no likamutende ko me linga mboka na one bi ke mboka muna sulela ko mo lo ba ke ngala linga mboka na ngami ya so linga mboka no mi parce que ba mboko to ofa na to ya ko ya to zonga mboka na biso ezali même si ezaba héritage na biso pe ya bana na biso pe ya bakoko na biso me poto ganyan ko zo sire photo bundela ngo donc mama ici ko zo landa ngai le 31 décembre balobi régime wana fo elongwa est-ce que yo zo tika ka makambo ele kaka boye tome ko sa quelque chose le 4 janvier 2018
na baki ba maman nyo sotelema ba maman o bozo benganga matondo mingi vraiment na o sevela makasi le 4 janvier 2018 ba maman nyo so na mboka nyo so bozalaka botelema po na mokolo wana to rendre hommage na ba martyr na biso o ba gagné po lelo ba loba ki to mona ke quand même ba tie ba noir na place parce que li bosse de ka ba mindele mindele ba ne ko diriger mboka na Congo ndie mboka na bango mais lelo ba noir mais ba noir ngona sima na bango e batemi ba mindele parce que biso ba maman to lobe lo côté ba noir ba zananga na benga ba mindele ndombe noir mais na sima mundele pe na ndenge ya mabe donc ya ngona ba mama to me côté lema to pesa na makasi ko banga nga te po na za muta bokoko na za mwana Congo na za lokola yo mama congolaise to telema to bundela mboka lata mawa ya mboka na yo botala mwana komo lala na mama na etie koma ba punition bo to pesa bato muta bundi na muta po ba benga mu mwana na ya ka bolala na edo parce que mboka zo tambula mabe makama ndenge na ndenge zo leka na mboka wana donc o ye ko yali boso to ye ba susu te makamie ko salama donc makama bo za kate ezala te na ndenge ya biso baba bantu biso bato ezalate ba mona ke mwana na yo boti na libumu alala na yo na miso abato nyonso do oye komo sala madao seki ya grave jiro ya soki biso basi to telemite biso kam toko changer makam to telema merci yakuyelo matondo mingi vraiment tout cas na kanisa bande ko boyoki message ezaka ke to telema basi surtout le 4 janvier 2018 e ko sala senga nemvo ko bana to zoa independence ya Congo mena ndenga mabe siko to telema to rendre hommage na bato o babundela ka biso babundela biso na pasi to leka na ngona Congo pe le 31 décembre bande ko onyo so boza bato ya Kabila parce que le loto yo bana so soute ki e ki bato onyo so bo soutenir régime en place. So qui bozo travailler na bino malamu pour mes athé mais bozo travailler ma bébé bato bazo lela bato bazo kufa bazo violer biso basi ba maman au monde na kati nzoto na maman bakamati ba kotisio nzete et sika mwana bimela ke sika bango bakotaka bakotsa mwa si nzete ba biloka bon ezo sala mais ezoko sala mais ezoko stopper te au monde bopemi mwa moke mekalate ko yasu boyoka soso ba bando bo makote kuna na kifu basali boy kuna basali bo na manye ma basali boy na beni bazong si boy donc toto so tele makati tozo tala kaka boye na Sony ya koloba tanki uza Congolais mama congolaise eza Sony mama teleme siko zali vraiment lata mawa ya mboka lata bolingo ya bandeko na biso basufa parce que biso to sufa te to na mboka otokima meza na batu msupe na vanda la mukilo ko ayo mama me ayibite makamnia okuta na ona pokwa na ye isa ja tambula pa na eza problème donc to telema to me ko bundela bakambo no somi bale vraiment ya solo Kabila fo na batu ne fo batika le 30 e batika biso to me ko tala mutu msuso nini akoya soki ye pa ko travailler mala totali soki pété à longwe donc soto zoko kana biso makambo te ya ko changer ka bato na ibika te soto osuka wapi na Congo oh donc alors to telema to bo lo bato bang sa bato bat sa bango bazaka na bapoto bato batiaka bato wana ba place parce que Kabila pona ye mokoko ana posa o diriger te mais bato bazana simane bazama kasi na nde mo osaka na te Kabila wana azamu te bota stress c'est la tie longi comme lokwa mutu sanga kufa na ye bato bana sima Kabila bango bazaba makasi moko do bango bao pousser azala kaka wana parce que bango bao vivre na mboka na biso na mabela ba koko na biso na ba héritage ba na ba héritage na biso donc yango na bazo lingate Kabila longwa ye moko pona ye na ibina nga yete na solanga na yete na omuna kande mboka na biso bao bebi sango mais ko mona mutu vraiment ndenga mikomi ne lokola koko so comprendre que azana posa te me bazo pousser ko pousser donc bazo pousser azalaka wana po bango baliaka donc alors batu wana siko so ba mona biso to telemi na diaspora biso ba to telemi photo telemi na ba mboka nyoso oto zali to telema soki ya solo linga mboka no tika ko loko boudé loko ezalaka te congolais liko boudé makamwa kitoko iyo kanano makambo italie malame ko yiko sauver Kabila dégage mo wana munoso yebo na bana biso ba bota malelo ba yibi Kabila dégage mais dégage ngwe sala manga ngote alors skuto changer ngo faut dégage ngwe sala mabato batia Kabila ba olinga te Kabila longo bazalaka awa bazala ke sika yo zandeko baza partout na diaspora na monde entier baza wana ba mindele bango muto batse na place pe baza na makasi moko donc po ba yo kasoni biso bato yo kasabango soni wana po ba mona pena ke non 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 oye komi lika mususu to telemela bango na ba parlement na bango na bisika na bango nyonso ke bo longola Kabila c'est bon bo luka muto mususu botia comme ça totala muto wande na ko travailler donc il est 31 décembre soki to telema na biso te Kabila ozanika wana alors soki to telema tenga ya ko no ko telema na bato ba telema ba telema ou à côté les maté à aux impôts en boca na hôte donc il y a un message n'a qui n'a pas bino ba maman si tout biso ba maman ba papa bolo bana bino na bino de bolo bana kuna ba papa parce que vous c'est le côté ma qui est le maquillé maquillé vous c'est le côté n'est bon n'a pas le babo boudé boko boudé en gros pour sa force au côté moussous boliko zoaka ou mouta lobby vos yeux en paix mais vous voyez répéter le camion et le bame ou swap boko boudé mais ba maman bolongo la nanou ke poye mouta lobby sauter au salon n'a pas mouta salon gazate
na misala nga moko na zanga mo pona pesa message o ya kitoko o pene koko changer moto donc alors tant on lingi o ya to sanga na ndeko ya ka to tele mela mboka na soto bunde na mboka le 31 décembre régime moné longwa tout ala makamsu tout ala moi na ko mola la maman si moi na yo pe ba lo bana moi no moko so ala la na yo maman biso to botaka biso ba to toni sa mboka biso ba to salaka to lo banini donc tele mesiko zali pe to bon sanate date le 4 janvier 2018 to rendre hommage na bato ba pesa biso ba force bato ba sala ndenge ba mboka nyoso o ba randa ko hommage na ba ancêtres na bango biso le réseau sanga biso yanga poto za force makasi dans le 4 janvier 2018 ba mama nyoso tele mesiko zali to rendre hommage na ba ancêtres na biso na ba martyrs na biso ba o ba bondela biso po ba continuer ko bondela biso so to rendre hommage na bango te ba sala biso te bango ba yoka bato ba ole la bango yo ba mboko bo mon ezo développer na ba force air nyoso parce que toujours ba respecter ba cimetière ko pango sa ko tsa ba fleur ande do ba rendre hommage na bato na bango po ani biso to tiki ya biso do yango ne sika pas ezali yango to mona ba souffrance e sa mana mboka parce que to bosani bato nini o ba ko ko sala biso matondo. Merci beaucoup, je crois, message est passé. Wana zambo kanabiso, to mata, to kita, to botama ba congolais, to lingambo kanabiso. Parce que, wana zui mama wana bomoni, lobi pende ya kouya ya lobi, ya kouipe kouzwayo, batindi mwana na yo moko asara makambu oyo, ya lolenge oyo, eza soni. Bandeko na biso abasi to tika na bamboka, so mboko ezo kontinye botiba okote la biso, miso to loba bitombo to loba, paske kome la biso te, ezaka musika musika, to kaka kona beni, onde na beni yango bat bafanda kona baba ndeko na biso te, onde eka na beni yango bazana evite so to luke la bango kombo, bazaba kongolete, to luka siko mboka musu to pesa bango kombo, baba ndeko na biso bandeko, eza pena batu miso bafanda na poto baba bata beni, doki soki tozo koro soanyi kuna na ba beni te, na ba kivu kuna te, na ba soki kote oni te ba bitombe zo bima, eko kote la kabiso moko na bandako na biso vanda kabo yi mama leki na bino ba koti nzete sika basi ba mo sa muta bota maka do ba koti nzete donc si to koma na niveau na soki to telemi le loté soki to zo koka koloba te to koka ko manifester te basi surtout ba mama na loba bolanda image na togo ba mama ba telemela ki ba boyi ba revendiquer ba droit na bango ba lobby boyi ko loko boyi sa mate pe gouvernement yokela ibango basala ki makamonde ba basengela ki pona ni biso ba mama kongolezite to longola na bozo ba to longola ba muziki ba mama no so ba muziki bo na ba muziki bo sala ba mama la joie ba mama abondance ba mama soki esengo boza ebele ba mama kongolezo kitoko bo sala sala ba groupe na so bo kangisa to bengana to pesa force na mboka na biso bo bengana ba mama la joie wana po to na mboka moko na ngo Congo ba mama soki nini po to za na ba mboka ko na ngo Congo pour payer son valeur, pour son identité, même si tu as un papier, mais na makilo nous avons na Congo, donc ma maman, biso mon photo télé, ma tour bundanga, il message n'engage pas na bino, ma maman to kangana, to comme loko moko ba na Congo, liboke moko tata moko maman moko to sangana pour to sauver mboka na sokite na lobi na bino ya grave ko ya na mboka wana ingeta. Voilà, to comme na suka nde na lobi to linga mboka na biso, restez connectés na to lobe la vie ya kuya la outi na Londres. Tu as tous rapidement mon message à Pessi, je crois. Message mon message tout droit.